sbalandi yonsoadeh denartv merci oyo balandi deho denartv soiotligambansitasoesi untre cîne deh denar tv oytala baréalité toye na ba ba de suje so, si de ya michl bakenda michl bakenda bapesi ye pois nani apesi michl banda is zaábrnch napesaodta esali mpasi komona ndeko ya michel bakenda na nkombo ya lusi luci bakenda luci bakenda asali déclaration na media pour dire que non baleisi ndeko na ye michel bakenda poison estceque cela est vrai ou faux en premiere lieu moi personnellement jendoute pourkui nalobi nazodoute zala branche nakoyeo pourki nga nadute mai toke nan na paramètre ya kolobela si réellement qe eki kozalake baleisi michel poison nani akoki kozala ater ya kopesa michel poison

ntango asololi e na ndeko na, na, na e ye michel alobi keno ngai nazomona netinzotoeza bie te nakendakikomitalisa batre ngananapiso ekozala bie bon michel yo pe etalanan sante nay oyeba soki ozaboi sant michl akendaki kosala baezam na ye md e pe byoonstae aza da innzoto pourki poison ezwi jrmi ezwi mpe michl bakenda se bato wana bakangai bango mpona probleme ya bamage ya ose setdire soki bato oyo bakolia poison seke poison euti na clambie tozala clair parceke nandimi teke policier bayei na mutu na kati ya casho policier par sentima azwa poison apesa mutu na casho no ntang bazalaki na vi na bango libanda bazalli na poison te juste après le casho bakmina bapoison na ba nzoto nan nani apesi bango poison yango natunioyosiytce policier bakoki koyana mutu na, na casho na la police par sentiment un policier a su poison a pécimo tout par sentiment non faire et oki ko ça la mande ngonate est-ce que e oki ko ça au moins e oki ko ça au moins possible que ba sa clique avec les policiers ou soit comment dirais-je ba corrompre ba policier que ta ba, kacho, so ba kolia, kolia, to ba tie na kacho soki ba yi li bango bilora ko soit eloko yo tie na bilora na bango ko lia to soit eloko yo tie na mai na bango ko me la peut-être parce que na RDC penza laiza makas corupion eza makasi pourkui parceke nzala ezali kozanga mbongo bakoki mpe koya bacorompre policier bapesi policeokilango ai akomela tre eoki kozala pe ndenge wana ponandimi teke mwasi ya frère jérémi akokaki koyela jérmi poiso na, na, na casho po ala yango pe bloango eliaki miche bakenda po bango balbazala na poison Je ne suis pas sûr. Je ne suis que la famille de Michel a été na poison. Na y a un problème de Michel. Alia, a un problème Jérémie. Jérémie a été poison. Non, je ne suis pas sûr. C'est-à-dire que ce qui paramètres été paramètre, à y a un problème. Pour que vous ayez un qui les a fait arrêter Moïse mbi. Quand je dis Moïse Mbiye, parce que les gens enda été en poison. Les gens ont été en poison par la haine. Il y a un problème ya Moïse Mbille. Et qui est à la base, c'est Moïse Mbi. Voilà pourquoi j'ai dit Mbille. Parce que dans tous ces problèmes, ceux qui ont des problèmes comme la bande soit frère Jérémy, soit Michel Bakenda et les restes, ceux qui ont ensemble, ceux qui ont des problèmes, ils qui ont ont des poisons, coufles, franchement, nous devons directement regarder sur Mbille. Clair et net, si cela est vrai. Parce que n'a a des problèmes, mes amis. Je répète à dire que Mbille est risé.

Ba chelibango ba poison, ou qui peut utiliser, batouba sali, bango ba kou, ba bah bah m'webele. Parce que problème ou tout zoom na Nasima mikolo. Ba retombe kozala. Ba retombe kozala. Voire spirituellement, voire physiquement, ba retombe kozala. Donc nous devons aussi prier pour ça. Mbiye hérisé. Le oso tomona à Michel Bakenda, Balubi santé Zabiente par bah rapport à y a bah déclaration oh, on déconne à moi si Luci a Sali. Bakenda Zokenda toilette. 1 si cela est vrai ceque poison eza dejà makasi na nzoto e soki déjà eza poison oyo esimbi makila c'est à dire michel bakenda biento akotika mokili si cela est vrai je confirme rien si cela est vrai je confirme pas si cela est vrai, C'est que Michel Bakenda, dans le peu de temps, a auti à Je ne confirme pas, je dis si cela est, est vrai. Mais pourquoi dans le début dit que que j'en doute aussi euh, par rapport à la fuite à Bamako et Zolo J'en doute par rapport à cette information. Pourquoi Si réellement Michel Bakenda a là qui est poison, mais pourquoi pas à bima poison Il a non ma santé n'est pas bonne. Je qu il y a constaté qu'il a un poison dans autres. Michel Bakenda a apparaître nulle part.

personne tozala clair tozala ba réaliste problème baanango conflit baanango eza avec mbie donc soki baozala na poison na nzoto ces mbie eclambie tonc tolobi clambie c'est àdire concerne mbie parce que tout problème a commencé dans l'histoire des images de moïse mbie c'est là la source de tout problème clair et net yo lingnai biso nini rien que la vérité et voilà. oyee bato balingina bgoyab yarité te bato balingitos po bayob soki tozongi par doute ja dute encore ya kolobake michel bakenda aza na poison m jndt jcnfirme paske aza napoison mai jndute sanangage ke mwi mpo soki ya solo ezalaki poison ifalaki ye moko abima tomonaki papa molto batielaki papa na biso molto pe asapoison

isepasse baliaki nini bamelaki nini bakendaki na bango wapi ekozala clair mais tanque michel bakenda ye moko alobi te bien que sasser luci apasse na internet ou encore apasse par media pour expliqer le fait mais baprecision ya solo -e, ekobima pas michel bakenda mais tantque michel ye moko ase prononce te no ntre gulem Tout ça, on a moins réserve, bien que tout ça l'analyse, tu confirmer l'autre côté, tout analyser, tu ça l'écart par paramètres, ce qui est que ça a poison et où tu vois. Tout ça, on a. Mais par après, moi doutez Ali tant qu'il y ait mon Parce que les choses aussi peuvent s'organiser, il y a un co-alobité pour créer des histoires, tu vois. Donc, il faut tout ça qu'il a pris dans quelque part, des choses d'un art TV, ni pour ni contre, rouge comme rouge.

Bien sûr Azan de Koneya moi si oui to mais un peu de réserve. et vous allez bientôt voir Michel Bakenda devant les médias Michel Bakenda a confirmé avec les documents peut-être même pas seulement avec les documents mais a document, confirmé que Nazan a poison obsoles, de, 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 facile, de, dans Zotunanga, bah paramètres o ya y a ça ndenge ba kangaki bango Bakenda na bango wapi kashoni ni bazalaki baliaki nini bamelaki tu les as visités à partir ya wana to une analyse vraie

oza na reponse pesa reponse nani akangisaki bango bamisicien wana nyonso oza na reponse bongo so le bamisicien ana bakotombe na piège ya poison kileza ampoisonne clair enet olingi naye biso nini cest simple a comprendre cestà dire gege e -er risé esengeli tokeba basali ya lelo tozokamwakoma un serviter oki kopasse na ba akte ya kokangisa bato kobeta bato

Y a un des liens, il y a ya qui l'a Bien que l'idiot qu'il n'y a pas mais il dit a de Pourquoi Par rapport à l'affaire de Mbiye. Par rapport à l'affaire de Moïse Mbiye. Par rapport aux images publiées de Mbiye. C'est Mbiye qui a ordonné à sa sœur de faire arrêter tous ces gens. Donc, ce qui m'a fait croire a Donc, c'est clair et net le problème. Oh, yo, oui. Maman, Léli, tu vas regretter. Ce so que Michel poison. De a fait à de poison. Attends que Léli a, a regretté. aregrete mpona nini kaka bato oyo michel azalaki na bango proshe kaka bao wana nde babomi chel soki eza bongo mutu wanaproshe ba a asigege mt akangisai bangoaeobango poiso napriso soki nacasho angac esalami ai tope batrike bango partartir Parti bakena bango na cashoo bakotrike bango araorarapor lafare dembi bakotrike bangoya probleme ya mbi oi so bakoabaoufa mpona ba problee ya mbi soki bakufi nanaboimi bangoembi ea e i s bapaster yalelo tooamakomonaaster orgeye oyo aluki baprobleme akotiliwatina bafamiyabaninga aza paster yandenge aza ya wapi soki tolobi bakokomprendre kaka te

ozela tomona soki michel bakenda aparetre, afirme, to. ye moko akoaparaître mpo na koafirmer tope koconfirmerke aza na poison na nzoto tokoyeba parti ya badétail pe, ye akopesa mpe tokoya na ba analyse clé e propre eclaire même voilà oyo toingai toloba mpona michel bakende yango wana sokoza na sujet abien nimeroa dednartv yango wana abenganga pesa biso lisolo abien tolobela na deo dnar tv soki otali nga leomba liboso nhésite pas

na tv mpo na koyoka bansango bansango ya mboka e basango ya afrika ye basango ya eropa ye. e bansango mo ya mokili mobimba